Papa pasteur. C'est-à-dire, ceux qui n'ont monté mon sous au commun, on a papa d'engagement. Puis, les malades, on a d'autres pasteur. Pasteur a fait ce mot. Après ce mot, après ce mot, on a tout à côté dans d'autres pasteurs. Après, tant que style, papa d'engagement, on a dit qu'il pourquoi les Cambodgiens sont salémés? Alors, pourquoi? Les alliés sacrés, c'est-à-dire, soirée, pourquoi ils sont des alliés sacrés? Ndenge bazote à l'église soit na soirée mutei soka kasirisi baf oyo bazalaki wana o bayoka ki matei bango batonde bakoti soirée o bato bazalaki wana nde bakoti soirée. Alors soki yo yaki sima ya matei wana explication ya papa diangenda ndenge azospikenga soki mutu wana ayaki sima ya matei même ayaki ne soirée mais ayoki matei te azali contente azali absent na mokolo wana. Alors papa diangenda akopesa kaka bato mbote na mutu oyo bazwaki présence na kati ya papier wana na engambe mobali wana oyo ayaki wana potima kopesa présence yake ina ye. Maintenant à partir ya présence wana papa diangenda bali kopesa bato mbote. Alors mbote wana aza kopesa ezalaka pasteur te mutu apesaka mbote ezali instrument pasteur azalaka lokola utiliser pour papa diangenda monana te maintenant kotize mutu. Alors papa diangenda azo expliquer que au moni pourquoi bonga na tuna kebe tuna ndenge ndo kota na bazoto ba okokota on dirait moi robot moko boye bonga na tuna ke on dirait moi robot moko boye den côté na baki na on dirait c'est koke moko boye okota bimo abenda bando expliquer que non ezali boye soko moni mutu wana ke alinga simba mutu moko boye ngana bimi elinko loba mutu wana ayaki soirée te mais yo na physiquement bozomona ke ozana soirée ngana tu ayaki soirée te oui parce que yo ngaki matete alors aza salite mwana simba ye ezate alors ngana ko simba mutu oya yo kaki matei elinko loba te asokwa mi ifona simba ye mais tangu déjà ye simba ya matei mbote ukozwa ezali ya pasteur alors alobaki na ngabo soki pasteur wana zandoki akokipe kobebisa yo soki pasteur wana azana plan na ye ya kopesa bato kindoka kope kopesa yo kindoki na lero wana soki pasteur azana besoin kolia yo kope kolia yo na lero wana parce que eza ye sikawa ye mutu asimbi yo ba microbe nyonso zana mwako kotikila yango mais tango azosimba mutu oyo alandaki matei c'est-à-dire ayaki avant libondeli ya notre père qui est aux cieux l'automne ezalaka pasteur te c'est-à-dire nazoloba yango pasi nga moko na vivre yango tête à tête ndoto te nazoloba yango vision te mais ngana papa dengenda ambo alimbisanga avec terme on a prononcer que azaki loko amina ngai mais nzoka azoluka likambo pona ngame ngana kanisa ke bon loko moto moko pamba parce que nayebi était bon naïba qui était disons. Alors alobi na ngai bato na zo simba wana bato yo kosomo na soki na konti na nzoto passer na bandika ka passer na zo simba iza passer te muta zo simba zanga moko na zo pesa bilembo donc mboto wana ezali elembo ekobatela yo pendant toute la nuit pourquoi bato lobi na pourquoi alors na tango wana même mutu ya misala ya mabe yeyo akomona yo te wana zo prier na kati elongi. Donc on est na simba elongi na yo mena zo simba loboko oyo zo mona ke na zo simba na loboko ndoka nde na zo se elembo na mutu na yo elembo kontena kaka na boya lelo na soirée to zela ka yango ya mikolo lo bon alors nga pourquoi wana pour na luka position ya ko récupérer les pistes moi ndambo ya batu on a été ko perdre na bikeke utiko poleka. Alors tango yo ye na soirée oyo kokota nde mutei asilisi matei na ye et si après si libondeli ya notre père qui est au ciel bah
yebango ke ye soirée c'est-à-dire passer temps après ça mbote après ça mbote te okozwele moto za pa c'est-à-dire na soirée ozali compter te bato baza compter bato bayaki bazolanda matende matele sile basokwame papa diangenda kei passer azopesa bango mbote ezali passer te ye wana nde moko azosila soki akomi na moto oyo akoti ayaki après matin mona to abimi mona do azolandi de près passer azotambule passer azotambule kono wana azotala kanga mukemu kaseboye ngabe na komo ndere mo soba mo bona busha kaka to moto sedi meme ko kata nde kata na ngai likolo ko ningi sasa akomi soka komi na moto oyo ayaki na mateli papa koti wana tali ngai soka tali kaboye na koti ngabe na otala na koti asimba soka ye akomi kana moto ayaki après mateli papa abimbi donc explication na ye zali boye que moto aye après mateli azoa ke lembo ya soirée c'est azoa ka boto tu ya tata passer soki pas dans l'eau le bandez à la bien soka da cho akobebi sa do cho likolo ba sorcier loki donc akobebi sa yo ya kosala manso ya lingi ya mabena ntoto na yo yango wana batata na ba mama ezali lokola moi conseil na pesi bino beto pesani foko yaka soirée avant passer pardon avant motei atili na batene yo si opomi pour so hier après hier bango que ne passe qu'on a bino oyebi ete soka zali ndoki ou bien zandoki c'est donc il faut prévoir okoma avant papa simba yo atia yo lembo ezaka se ke pona kindoka passer mais ezali elembo ya kupetola motu otango ya soirée nde aye koloba na ngai boye la fois passée nalakisaki yo likambo ya lot nalobaki ne lot akendaki natindaki na mboka ya soir sika oyo soirée est-ce que okoki koyeba awa tozali ezali wapi no awa ezali na soirée ya atulinga litupesa na différence ya soirée na soir nga bino différence bon na bomoto na ngana lobaki wana bakomaka soirée wana bakomaka soir S-O-A-L soir bon wana ezali soirée S-O-I pardon soki double R soki R après double R allez bon wana ezali différent bon ya lobi na ngai boye mboka oyo asindaki lot likolo na ngomba ezali soirée mais tozomona loti wana te donc loti akendeki kovanda na kati ya soirée po azelela mokano c'est-à-dire proclamation du monde quoi tamba kobenga ye bon soki kokota na bokonzi ya likolo akei donc avandisa ye na sodo mboka wana eza mboka moko moke ezali très sacré yango atinda bakimbangise mpe tokendaka tosangana na mboka yango wana mais en chair comme tokoyeba te ezali mboka yango soirée soir ayaki kopesa ngai verset biblique moko mpona anani pardon mpona lot mpona tata lot ndenge abimisaka ye ndenge nayaki kosote verset biblique wana na Genèse 19 verset 1 à 22 Genèse 19 1 à 22 wana mpona makambo lot mpona nasotaki yango napesaki yango te mais pour na makambo soirée eza na verset biblique moko boye na banzembo ebele apesanga mais bolimbesanga parce que aza na document nango awa te po makambo nyonso wana eza na document bazwi ngai à l'improvise bon nazalaki nano sir teke nakoki koya malgré nazalaki promis mpe nayawa mais suite ya mosala nakokaki kozwa disposition te alors document esikali na ndako nakoya na document wana bokolanda baverset biblique wana banzembo wana après voilà nzembo apesaka na soirée yango oyo nakoki koyeba alobi na ngai boye bakimbangise bayebi ngai te wana papa diangenda azoloba abelanga bakimbangise bayebi ngai te bayebi mpe biso te ata balobaka ke papa azali nzambe lokuta na bango baza bato ya politique c'est-à-dire bapoliticien quoi bayebi ngai mpenza te alors eloko ni alobaki bakimbangise bamona ngai mais basosoli ngai te non excusez bakimbangise bayebi ngai mais basosoli ngai te liloba nde alobaka yango wana bayebi ngai mais basosoli ngai te ata oyoki bazoloba ke papa azali nzambe lokuta na bango tuna bango devoir nino balakisaka ke papa azali nzambe soki bakoki koyeba yango
sika wangana tuni ye mutuna papa soki ya solo ete nalobaki na ye boye papa soki ya solo ete yo ozali nzambe nga nayebi bakimbangiste bele baza na vie moko difficile nga nayebi yo te me bato na yo wana bayebi yo bien ke yo oza nzambe bon bato wana sikasika wa soki natala bakimbangiste la plupart même na Kinshasa konto ale bakimbangiste basouffrir vie moko médiocre posino nda babandi na nzambe ndenge nini yo nzambe ofandi na bato na yo ozosibir bango bamona pasi ozosouffrir bango bongo réponse napesa ngai yango oyo likambo na likambo na ntango na yango ntango alobi nanga be non ekoki mpe kozala no likambo na likambo na ntango na yango kufa nano okende parceke likambo na likambo na ntango na yango jamais motu ntango abotama eza na besoin kosala vie ya bala bota ou bien asalisa malabi kokende kokuta bakimbangise la plupart trop de sommaire bato bazosouffrir ye alobi na ngai boye lisusu la plupart sokotana lingomba kimbangise sur 100 80% baza basommaire 20% wana topesa mwa moke c'est-à-dire alobi be mwa moke na mo moyen mpo na faso ya kotonga soki ezaki mpo na yango te il ne fallait pas c'est-à-dire bango bazwa mo moyen mpo na kotonga parce que kotonga mosusu ekoluka mbongo mosusu ekoluka bamosusu bakotonga na maboko bamosusu bakotonga na makolo bamosusu bakotonga na monoko c'est-à-dire na koyemba c'est l'explication na ye papa Diengena alo 20% wana na bwaki na bango moke kwa kozuluzulaka moyen kosombela saki ya nsima ou bien libaya l'explication ya pesaka yango wana saki ya nsima ou bien libaya bon, après ye koloba sokotali la plupart na bakorale atangeli ngai dirigeant jeteki faki fliki bon 4 biloko ye atangaki même si ke bakorale mosusu ezali mais ye atangaki 4 ngai nakobakisa su te dirigeant jeteki faki na fliki ye atangaki so otali na kati na bakorale un responsable pozwa mosala obie yo moyebi pozwa mosala ezali bato pamba te ngonga na yango nano ekoki te sikawa soki nazwi dirigeant wana napesi ye mosala akoyeba lisusu te ke no naza na mosala tata nzambe ntango nakei nazwi mwa ta nakoma okoba noyoka raison banopose naza fatike mpona mosala me ntango mosala eza te kokuta ye chaque fois na répétition na paroisse koluka bandimi kosala une fois soka mosala bota ale abosani na ye makambo akobanda oloba naza fatike aza na l'air te kaka raison mosala na lokuta mosala lokola tomesa na lokuta wana papa Diengena oloba lokola tomesa lokuta tomanda kaka kozala na raison mosala mosala lokola tolingaka mosala be tovanda nano yango wana omona kanga fungola aye kopesa leso ndakisa ya moyembe okomona moyembe wana moyembe kitoko sokaka ke libala wana banduko expliquenga sokaka ke libala akoyeba lisusu te azali na mokumba esika na ye bakokamata nzete ya yemba obie kaka ye ali akokende mpo akei libala azwi mosala nzambe abwaki akufeli libala yango wana ko na kanga sedipozi wa libala so mpo oluki yango na makasi oke kobala ndoki yango ozomona mabala eza koretire te mwana mwasi omona aza mariage akokenda boyi moye tokomona pre na neli libala ekufi alifo kokenda na kati ya libala wana maladi na maladi sedi bimoko mediocre me babaladi basali libala ya petwa me mpo na nini azoyeba teke aza na mosala tata nzambe alo place na ye azokokanza so te no baye kobalelanga na kati ya groupe atiki na groupe likolo nini libala azokomisa bango mpe bapapa sedi batata na kati na bagroupe akozwa libala boye akoyeba lisusu teke azali responsable aza moyembe place na ye soki aza te mutu mosusu azali te abokomesa nakendeki kolukela bana biloko kolia nakende kolukela mwasi biloko kolia engwano moni na kati ya lingomba kimbangisi okotala plupart bapili ya kimbangisi vraiment mabala oyo bazobala eza bango moko wana ye moto azoloba nakoko basete mabala oyo bazobala ya bango moko peut-être soki nakoyoka mwa mawa nakopesa mwa libala moke na moto akei mona mwa moke mwa kimia mais la plupart bazobala na ndenge na bango
sokotali la plupart ba tout babala abandonna na ba groupe pour place on est allé vile koyo kaka na témoignage à zéro wana papa mutaolo zéro mona premo yembe abanda bala place wana mutaza sote nzamba zana bosepeli na ngote wana ye papa doba nzambe akoki ko sepela na ngote yango wana za komona sokote na l'église ba sokota ba pere mosusu moye ko bale zate bana balo kolo batake bakoseka menzuka nazo momusila bango nzela mosusu elaka na ngozi ali bakosala bakobala ngati ko le tanke en tout cas mituna na ngai zake kaka toujours na mabanga na toni op boje te akosala akobala ko sutuka pia ke ina liwa akede ko bale la kuna na liwa en même temps azana besoin ata la famille ou bien ata la foyer siko yozo teka moto abana te ali ate oh pardon ata la te bakolia yango na yoka kabatu baloba kana kitu hadi na yoke wanangana zoba na papa na kitu hadi na yo o papa loba na bango bato tongela bango banda kwa komona moto na kati moto ndako pe wana pote pete alors comment ya lo bina ngaka kaboye banda na bakoriste ba dirigeant so komoni dirigeant yo mosala peut-être na yoke moi mawa mukena ko autoriser akenda kusala yami bale misala na bango basalaka ezali ya ordre papa te bango moko batu na forcément ya nzoto bato sala misala na bango ngate dia ngenda moto na pesa bango misala makosi eza na ndenge na bango parce que mutu oyo dia ngenda pesa musala il faut reconnaître que azali musala na kati na ngo kozanga pe komona ye tout à l'heure même asa fatigué na musala mais tango yebi ke natana mukombo ko sotuka aleki même ayer retard kata ko ta groupe soka dali moyen okomona ko groupe na retard baibela kia sala muna bakoma na ndako il faut non leka wana foye baki wana ngamo ko mutu na pesa ki musala en tout cas même 20h avec le groupe na bango tisa ka répétition 20h30 21 mona même fatigue ya ndenge nini fona na leka na paroisse akutani na bande kone bongo akei même basoso sokisi ya Dieu musala apesinga proverbe kumona kasoso abakota na ndako adoda kaelo kwa niki munoko nde batwana bazaka soka tuka musala ba kwani akei aniki muno kwano bado kumone kaka barazaro zotona ya fatiga musala makasi nyo swane zaliba biloko papa jengenda pona tunaka ndenge na l'église kimbangisi ba chômeur bazé belé bana basi bazakuna bamusukutu bazokomba bamama ni bimba ko bale zaze ojete ba ko bala te ba dala kabasi na yo bon en tout cas na lobaka na ye yango batu wana basi ni yoso komona ba ser muso babala kate pona ibi ba ser muso bazala quartier na biso so kimbangisi babala kate basaka ba makangu na yo nyoso utilizaka ubiba makangu bana na yo na tunaka ye ko na ebike mwa bakisi na bino za katere bakazi yango bobloka batwana po sakana kana bango sabo tuna ka yango na ko développer ngai pourquoi basala kate pourquoi babala kate pourquoi bosala kate na loba bakibangi bon voilà côté kuna ay ko développer ngai sens ya soirée et puissance ya misala donc conseil na ko pesa na sika wana bande ko kimbangise eza ba jeune fille jeune garçon ba otoyo bazana misala ya papa bakoriste ozana groupe nini ata okemo sala zongi 0h soko ebe groupe na UM na bino esili saka 0h30 même bakoboma yo madame kutumba poisonner yo koma nanu sika mosala ko papa lo bibier wana eza misala na yete eza yo mokonde o luka misala wana alors wasikiza ngai po molunge to sanga kina olo baboy alors aye ko yebisa ngai lisusu likambo moko malgré nakanga mwa banzela wana mais est-ce okoki ko yebisa ngai kimbangise nini oyo abeli kwa shiko so kwa shiriko so babenga kwa shiriko c'est oyo yaka wana ngabite ben malgré ça mais na yoka kama on puisque mon swalipa baswa ya kolia malgré mes sales zate kimbangise okoloba nonde alala kanzala akosi aza moyibi no même que azangi metango akobima akozanga komona même siba ya ndeko na yese akabile même moswalipa akende akatela bana na ye soki de gens moswalipa linkoloba te olie bongo yo wana zoloba nanga bongo siko yo zoloka olia ya ndenge ngabe ngati mona répondre yo okiko vivre na mokoko la lipabi non
Ce qui est aussi mon concours, il pas une colobolier. Il y a mon toilette. Donc, à l'IAT, au liate, au mérima, au liate, on a bien collier. Maintenant, les gens liés, mon concours, il pas une colobolier. Alors, malgré pas, c'est un mais na pesa la bango atama moyen ko somba ko pofu bazwaka na pesa la bango même moyen ko somba la lipa donc okoki komona peut-être que mangisa beli kwa si record malgré pas na bango mais ba yebi ngai te mabende yango wana ngana tuni ya papa ebeli ya bakimbangiso komona soki bazo yemba mais utali ke wo ndimi bato yo bato ya lola les réponses après sanga yangoyo sokolandi ezaleli ya bakimbangise okosambela na libomba wana te parce que bango moko baza kuna bayebi ngai te ata balobaka papa ezali bipepu alors batia ngai na place ni atuni ngai eske okoki koyeba lisolo balobaka nzambe ya Abraham nzambe ya Isaac nzambe ya Jacob ngana moko nalobi oh papa ozokende na ngamo sika banzambo na Abraham ba Isaac ngana zalaki na Isaac te na koyeba ye ndenge nini na bon baza banzambe baza bafitiri nzambe na yebi batu wana te bien soki na yebi so parce que bakimbangise batia ngai na titre ya nzambe ya ngenda lokola nzambe ya Abraham mais nzambe oyo babosani ke nzambe ya Abraham nzambe na ye oyo azosolola na yo c'est-à-dire papa de ngenda solo banangai nzambe ya Abraham nzambe ya Abraham pourquoi babenge nzambe ya Abraham azali représentant ya libota yango wana le batiaki azala liboso na libota babenge nzambe ya Abraham et Jacob le même Isaac le même alors ngai lokola nazali mokonzi ya libota ya kimbangise mais batianga lokola nzambe ya ngenda etant que nazali chef ya lingomba kimbangise mais nazali nzambe te oyo asalaki Abraham kimbangise moko te akosa yo malgré balobaka papa azali nzambe bayebi ngai te bakosi batia ngai na place nzambe ya Abraham nzambe ya Isaac nzambe ya Jacob wana papa ngenda zoloba na nga boye pesa tozotala na ye mais mutu akufakala na ye be ye te bon namona ye kaka bongo mais tozosola na ye sika wana kitora na base militaire ya Baki alors alobi na ngai nazo confirmer yo mission nene na nzoto na yo esengeli ozonga na Kinshasa wana ata solo ke tokozwa invitation biso wana déjà bavoli bato bazokenda bango bazomite biso sango te wana déjà sali ba 8 mois soki ba 9 mois boye na je crois que na 97 c'est-à-dire juin après non on a déjà tout commis dans 98 parce que tout contact qui na juin nga personnellement na yeko bima na 98 je crois que na mois de mars 98 na bimi kitona donc on a déjà na sali je crois 8 mois 7 à 8 alors ba yeko futa biso na décembre 97 on a deuxième salaire na biso tant aujourd'hui salaire wana ngaba ndeko na ngai bon personnellement malgré na mon nazomona papa mais nazoyebele na rotina te tamba futi biso lesoso bandeko na bakamaradi kaka en moto poto futa maka na octobre to futa maso na décembre do après 2 mois tokemela tabuka na kite tobimaki na ye na bamasta tokena mwanda po tango wana je tokomaki libre ya kosala nyonso tolingi prison eyaki kodimine moke bandeko na tokomoyoka alors nake mwanda c'était moke toke mwanda na bakamarade tokoti na bar en même temps nazomona son ménage mais kuna ngai na kiparien tokoti tosombe masanga non excusez na misombelaka te na telemi na balaba na kata prince parce que bar wana eza na kata prince natala bofi moko ya delfo na kata ya kitona azoya kombo na ye entre parenthèses parce que eza interdit baloba na ngai naloba kombo wana te même temps on a fait un témoignage na Kinshasa awa
na paroisse ya Pinza Delvo na loba yango te na loba kombo mwana mwasi wana te natala fi wana soya mbamunga wana ser kingande boye ndeka na lobi kombo mwana tange za dépose interdit après 2 mois tokemela na buka na kite tobimaki na ye na ba master tokena mwanda po tango wana je tokomaki libre ya kosala nyonso tolingi prison yaki kodimine moke bandeko na tokomoyokana alors nake mwanda c'était moke toke mwanda na bakamarade tokoti na bar en même temps nazomona son éménage mais kuna ngai na kipa rien tokoti tosombe masanga non excusez na misombelaka te na telemi na balaba na kata prince parce que bar wana eza na kata prince natala bofi moko ya Delvo na kata ya kitona azoya kombo na ye entre parenthèses parce que eza interdit baloba na ngai naloba kombo wana te même temps on a fait un témoignage na Kinshasa awa na paroisse ya Pinza Delvo na loba yango te na loba kombo mwana mwasi wana te natala fi wana soya mbamunga wana ser kingande boye ndeka na lobi kombo mwana tange za dépose interdit toke toyambani boni mama pas Doris azobenga pa bon balobenga chef Doris po nde na lobi naza mokonza bascout ya Delvo ya paroisse ya Delvo ya Pinza Delvo na zona Ngaliema chef Doris toyambani lokwa mwasi na ngantuka tuyambani makasi ndenge nini abino na zabienga na tunyeme yo yeko tani koto ya bino naki kosomba mwa makabu babilo ko boy na zonga na ngai to simba ni wale bibo abina ngame na ubisa ngwa ba soda ba peli da zenga bikite ta motema la resali mona rien bon komela nini abote na komela sikra ngabe teto mela bière bon na sali semble parce que ayebi ngai na ke moi fi nga na sali semble bon to mela na biso bière chef Doris na yo pe na bitena sana na chef parce que talaga na kazaki yo ko mela no pona ibi batu bangise bele ba nzo ka denga ndemo to na mela kame na bomba na kasima mokongo na bino na meki kaka yo peut-être ko mela na yo po batu bangise bele ba mela na ba masanga habite ngana ko mela ka secret na simbe na loboko to koti na ba ye ka koti na ba ser wana na yebi ye mwana Delvo ngape ambino mwana tungana motanga to koti moteme beti na raisonner fi oyo abongo na kafuma longo papa dia ngenda tangu ya premier salaire to zo akamotema na ngai ngani mena raisonner o me fi oyo ngana yebi ya yako bongo na fuma longo te na yebi ye hazamu na Delvo wa utiki ndenge ni na bongo na ria so kizaki elongi mususu na lingaki na boye meluko na yebi ya ko bongo na papa te na bendi ye na bar utokoti wana tukomeli ya poko na bendi 4 secret na mesa pa bando mela male utokoti 18h 19h sika wa lumière ya lo bino to no ngwesi ko lumière zali to benda na pembeni bona koloba oyo ngana sana ke parce que omoni to koki ko bomba mate to benda ni sika lumière to kena mo point sika moi sommet zalaki quoi to vandi na biso bon mwana mwasi avandi a boye ngape na vandi siko makolo na biso ba geno tutani bon il faut expliquer yango parce que zali ditei mwana mwasi lokola wa bo ndenga ngana vandi bo sika makolo na biso et tutani et croiser fi wana siko to vandi boye mwasi crêpe pembeni tozo benda ka boye ka bendi masolo to beta nazo sentir que quand soto lokola sabete oyo na yebiye rien eloko mokote na ya tu vandi lisona makasi kuna bandeko ba soda na bandeko ba kadobo ba Rwanda bazomela na bango na ngambo oyo biso na moko ntaro wana tu vandi basolo ye makasi ikawa nazwi mutu na ngana lali sina makolo na yeboye na moni lokola mwasi na ngai nzoka ngambo lingeya na tieboye mutu na ngana nazoloba mutu ezabo oli na tala mutu tozo solo na yerie
na kufeli masolo solo la kana biso yesu alobi bo tombola mutu otala mutu bozo solo la na ye en tout cas elekelanga na kokaka ko donc soki na komi na place na malili eyaka na nzoto soki na komi na esika wana malili eyaka ngai na nzoto zedi na comprendre te tant kaka na tibo mwana mwasi na makolo bon alataki leputa elamba ya bien mutu autiki fo ya kolakisa tala kuna sino autile yo na tima mabungo na ngabo sola mutema kaka nzamba no bitombo na mutu bon makolo za croiser na tombo na mutu na tala bofuma mbanda zini mwana mwasi akomi mobimba ya mfuma mbanda peza ko totala sika wo tozakora kona bo makolo pela croiser ezaki molili donc na tala bo mbala moko mwana mwasi wana mobimba ndenge omona ka papa ya lungana na nkamba azotala kaka bo misu ka fongoli ya mutiko mwenda ta songa ngatanga na tomo na temba mo ya bazotala na tikali kidiba lokwa mazoba siko pona benda makolo e komi kilo po makolo za peza ko croiser ndenge bavanda kana mwasi ko croiser peza boye makolo e croiser pona benda na bonda zo metonda na kobandela watu asotala ngai kaka ateka kaka atalinga boye mbala moko asimbinga na letoi alobi na kikongo ngeka kuwanga ko sadi yo kakate ndenge na lobi soki bozoka kikongo nanga bien te naibi kikongo te donc nazomeka nanu kolimola babiloko oyo ngai namonaki abi na ngai ngeka kuwanga ko yo kakate alimbala moko alobi na ngai nanga lobi ngeka kuwanga ko kangwa latenga zedi alataki ngai na ndenge na longwaki na makolo na ye ndenge tokwazaki makolo donc bamemingai na kiti na bandaki nanga motu tutubwani onere ke nokwele pa mosusu kaka na bamesa bakadoko barwande bazomelela na bavere na bango masanga na bango mesa na bango bakiti yangani ya plastique ezaki wana buseli epanzani bavere na dendi kuna kodenda nati esika mfuma mbanda kende sana yebaka te akota mabele eske amata likolo miri peza wana kotela wapi na lelo mutu bozotala na boye mwana mwasi achange koma papa dia lungana omona yango wapi ngeka kuwanga ko tango late lokwa omoni penza ke non bapise nga soki wapi talo bande kona bamotanga na kwenda mesa na ngoni direct koli babwaki mon position nango ta ba récupérer nga bien voilà basoda mubutu nano bazwa mbongo ya boyete $100 et puis c'est bango kizungu moni wana bano expliquer bandeko voilà mubutu afuta kibino mbongo ya boyete siko bino olibo bela masanga dans le calme boko zuna liboma tat ba me ye baba faire ya ba bandeko na ngai ba faire masanga ba milangi bakiti yangani epanzani mabe po babamba kinga pena ko bamba pa on dirait saki ba boati tango ba récupérer nga frappe na swati na ba cross a munduki so de ba cross e masoko munduki ba peta kanga ngona nzo bon bazaki na jeep moko ba bisoto bando benga scorpion e bando zala na despo ya kala ya kamchati scorpion jeep wana so bakoto kaka na jibonoke so komona ni loba pema nzamba lala kana yo barwande wana basala biso mabe yo mwana mona ki batwana baza ba camarade te banyonga ngai pena demo ko busalo na bela ka na beta ma recrémateur na futa mama sanga na bango alors heureusement que mbongo ezaki na ba poche na poche kiloto yo na lataka pardon ya pantalon na lataka mbongo ezaki na poche tanga betinga wana basimbinga balinga bwaka nga na jeep scorpion na bango bamoku tata moko soka bimelaka wapi nayebi mpe tata yango te mutu moko mpe ayebi ete papa wana papa kaka boye abimi wana alobi na bango na swahili abu botika obeti ye mingi ata ndeko na bino
Oyo kele mawa. Et si vous corrigez. Donc là, si vous corrigez, vous limbez vous tirez kaka kende. Ni bazo na baibi papa wana te, ngape nebi papa wana te, mais alobi na bango na Swahili. Vous tirez vous limbez ça y est. Maman comme sous alinga ye système déjà tindika ngana kanda na kota. Momo sous alobi. E bwana umwache kamaradi tikaye. Mobali tikaye mobali po na Swahili azolo. Tikaye kaka. Uswara zo hésiter. Papa wana ngaka alobi te. Camarade atindi yao na ilamba. Camarade si obeti azaka ndeko na bino mobali. Tikaye kaka. Mama kumbuta wewe nani soda wana mswatiki ngalobi. Kuna chance. So ki papote ndetu bomio. Ale kima mbangu longwana. Senga mutu babeti frappe ya modeli wana kima mbangu. Samba zo banana kima mbangu nazo kokate balanda ngai ba beta ngaba crossa munduki na mukongo. Ka. Lakini meki ko bewe batu baganja botala ka babandeko na biso kuna tozakina minduki te même tu vantage ngo moye pété. Et puis au côté là, c'est parce qu'on a un cours de discipline. Nous sommes sur des années d'exécution après la réclamation. Moi tout ça autrement, elles en a quitté. La kimi, la belle, la boutouane. La bande commence à malembe. Na comme na esikato bando vanda, bande kuna kuta ambiance, ba mususu bazade, ba mususu batata kaka. Na keka kaboye na vande na biloko na somba kinde na lamba na koge suku lamba na bando rezone fi wan mi fi wana ngana yebi siko ndenge fi wana ikubongo na fuma mbanda akende kuzwa ikuna nzoka ndeke ndo kaka imazi wana niyo zoe boye ko testenga ita kofuna pete na kena kati na ndako na lali to komi presque ba 3h du matin na moni mbala moko kaka ye papa di ngeni aye ni peko yo e mona makambo ne bete soke lo kwati awa on a eu bakate kasi mbakali freka nanga yo nala mu alobi nangai mutadori pona nino lingi ko yoka te olingi ko bebi sakaka nzoto boye mission nazana ngona na nzoto na yo oyebi yango oyebi teke okobongo la bapakano bakoma bandini na makambo ngana zola kisayo alo na siliki na bandi kolobela papa dia ngenda maloba moko ya mabenga tous les temps kaka sona siliki na lobela ke kama be na lobe na yeye susu encore mbuta mutu na zaki mbangi tete na mona yo kaka boye mena yebi yote yo pe oyebi ngai te d'abord basoda bazawa kimbangi te bazai belé tikangai na tikayo alors tema colère zaki makata na doko lobile mabe ku finga yo wana soko zwaki ndela ya lola te pardon luka moyen o luka ndela lola soko ba sacrifice o kele kotika na bana na yo basambelela yo lingoma neza monene soko pese réclamation wana na lingoma kimbangi te baba ko sambelela yo pokota likolo mais yo muto kufa ndenge ndo ya kaka toujours ko mena senga alobela ngai boye si o mona mutu ya kufa atuni ngai na bibi yo anda te okufa ndeni no so tate okufa olingolinga te owana mona sanduku na yo to yana na santa kuna mobutu ngana zakili kolo ya tribune na zotala yo sanduku na yo la wana mobutu tia zo dévoiler secret wana na mobuko to yo ko kabali bua so ke tatu alali apesa kinga ibokonzi ezala ke secret e alobi ngo pamba te mutu ngo alali awalimbisa inga ko omoni sika yo zolo ba wozala kanzambe nzamba kosa yo kufa ndima ke wi na kufa mena zo yenga ikalibanda bosale langa mabondeli na kota ala lobi lango lingina bengela yo batu ya kufa po bosola na bango soko koka ko dala bango ndamba lobi ndengo na ibangi singa moke abino na benga batu kufa bosolola na bango bon na koka kisoko tali kiso te pas de na mona yesi akufa bon na zo koka kosolola na ibongo batu wana bon na yebete akata ikaka discussion na mukuse ala kano conseiller ngai wa nazana besoin na préparer yo o mema makambo belé ebele makambo na totali sa yo makambo belé en tout cas papa dengenda tali sangai ebele makambo a conseiller kanga kaka na préparer nzoto na baby za nzoto te boy te aye kotinda ngai na mukunzi ya omunie
ayebi pe eza lokuta te ayebi nga kombo na ye papa yefa atindaka ngai papa diangenda alobi na ngai papa diangenda alobi na nga kende epai ya papa yefa loba na ye boye akamata baomonie oyo ye aforme na ndenge na ye azongisa moko na mboka na ye c'est-à-dire azongisa moko na Kinshasa soki atetembe mingi bazali awa bakomona susu bafamille na bango te wana tozana na kitona mingi bazali bakomona susu bafamille na bango te loba na ye azongisa moko oyo ye aforma na kiomoneri soki kiomonie azongisa bango na yebi kaka 24 oyo nga na yebi idi papa diangenda alors na tutaki pete na kendeki epa papa yefa abandaki kovanda na mwana pona base abandaki kovanda sukuna ta koma kovanda mwana komelaka ye ayebi yango pe ayebi nga bien parce que na deuxième république apenga kangai atepela kana ngai na tambola kana ye kala kala sangu wana na sana kanchati ayebi ngai alors apenga kangai na sala kaye pe mo escort ya bien tipe kuna abosa na kingai te tangu na kai abenga nga pembele ya seba kiti abondeli ki papa mwana ye makambo zana ngo yomoko yebi yango ezala na biso bandeli pe suka ame tangu lobi ame la banduko loba na ye tangu na lobi na ye ye abenga yango makambo pamba abi ayoki na kende etali ngai te ye moko kotuna suki ndenge ni amona yango pamba pourquoi la lobi amona yango pamba balangata lobela kingai na kende makambo wana e concerne ngai te c'est ngai oyo c'est e concerne ngai abese na ye ko yebisa yo parce que mon konzi alingo batine ngai pa na yo na mona ki yebo ime ataki tembe na kenanga des autres ko kweya c'est des sona solo bango na zali sir ba yedi nga ba omoni wana ye ko kweya na kitona basengi bango liste ya ba omoni ya bouleverser abimisi ba omoni oye abimisa na marque na ye tango ape non na solo bango ke na marque ne pour na yokela ngo e pas de ménage bonga na yebe yango na yokela ngo e pas de ménage ke na marque na ye papa teme ye moko alors azui bango abimisi alors tango ebimilise ebele soki 60 quelque boye bakonzi ya base ya kitona ba disabilité bamoni na yo baleki pesa biso liste effectivement bato protestant bazali moke moins de 20 catholique le même mais yo une affaire de 60 quelque pourquoi alors il y a qui kobenda moi mindondo ba yebi yango mindondo wana papa Kalonzi papa Nsalambi papa Ikuma papa Mabuaka no papa Mabuaka zalaki na papa Yefa na fite boski zenga iwana na kokiko loba lobela te papa Ikuma ndenge na lobi papa Nsalambi papa Ndonga ndeko papa Nsalambi bazakondire papa ndeko bakokana boy soki nani kombo na ye papa kisi papa dia na base ya kitona boshi donc moto batana obie na ke papa tini pele ke ko ede sabango aloba ke boba ate papa ayebe bino ayebe moto moko te pena yebi si bango ma oloba papa aloba kina ngai wana za secret na bango mwana de voile yango awa esase parce que ezali makambo na bango mena zolo bango c'est parce que de base ya likambo oyo bango bayeba ki les prophètes ya mesisa ya likambo. Alors on a kende qui fait na lobeli bango. Alors papa singa kina bango basala sacrifice ya 3 jours balala ki yango ngande moto na loba kina bango de papa tindinga papa diangenda osala sacrifice ya 3 jours pour réussir mission bozana yango sokete ekupesa bino mobulu bandana mokonzi na bino bayokela kipengai basala ki sacrifice na bango 3 jours après 3 jours bavanda ki calme toujours basotuna kana ngaji tunazakilo kwa porte parole ya papa diangenda ibana bango bayebi même bazala ata bawangani enfin le côté comme nango laisser passer ba wangana na bango mais bayebi nga na ndenge na zo yebisa bango papa lobi boy papa tindi boy papa zongshi boy un jour papa diangenda alobi na ngana kende ko yebisa na l'église Kimbangi c'est que
banda papa dia ngenda suki papa dia lungana suki papa na nataka libanga kuna batonga kate papa azala kalibanda wana na moyi na mbula abanda kabwacha liboko na litama batonga na yebisa bango tanga na keina lobi pe na pesi témoignage na bango tu o makambo nga zomona muke na bisa nyonso te na depola ika muke base ya kitona ndenge za wane tongama ya omoneri militaire sous couvert na ngai papa dia ngenda to commander maloba ngana to yebisa bango bazo tonga témoin na ngai papa Mayimbi l'ex colonel papa Mayimbi boyebi ye yende mutazalaki président ya construction ya base ya kitona c'est-à-dire na omoneri militaire bayebi ngana lobi papa lobi batonga na to pesa ba message boye papa zoloba na ngana matoyi ngana to transmettre na bango boye to papa to kutani na yele to pesa kutani ta zoloba na ngaka kaboye mena to mona yete ngana to yebisa bango base ya kitona omoneri militaire ya kitona etongamaki sokotuni ba papa nsalambi ba papa nani nyonso wana ba papa ndonga likuma bayebi nga ke kitona biti nanga pe na salongo wana ya kotonga parce que papa mutare komanda jango moi pe na boya ezake te tonga ke to participa kina mwa di makuta ya dim to pesa ki alors tout ça ki oyo basalaka simanango ba désordre nyonso yo ebande koleka babande koyeba mais wana nde na lobeza secret na bango mwana lobela ba mwana loba yango boyeza te parce que ça secret bango bayebi ndenge nini ezali la contre bango na base ya kitona ba omoni ya kikopeba koyoka na lisute bakabonaka na kati ya parali bitumba papa mabua ba contre papa en tout cas vraiment enfin bitumba les papas donc les grands chefs ya omonier qui manguise na ba papa nsala bitumba na kati ya parali moi présent babuli papa mabua ka pesi ordre na ba omonier oyo bayaki kobimisa na ndenge na bango ko bato bazoboya bozana na liste ba omonier oyo nzonga nde azobosana te ba omonier wana nde batali signé na ordonnance présidentielle ya chef de l'état mais azoloba ke bato balukisi ke bino bozo échec bango alobi tumbe bimaki na kata parade heureusement nzambe intervenir na marque na ye calme kota kisoki te nde bookaki kuna pena ke no ba omonier bango na bango babetani makofi ba omonier bate yake kobunda ali aye kote ya ngano diangenda za nzambe na koyokela yo te alors teye koleka wana nde nalobi ba secret mosusu moya koloba ngo eza te eza na bango ata bandimaka nga te bayebi source ya base kitona omoneri militaire etongami papa Mayimbi moto azalaki président ya construction moke boye tovandi ale embargo esalemi nake bazwi biso po tokende na aéroport bongai kombo na ngai bimaki na groupe oyo ya bajeune oyo tolingaki tokende na Kisangani papa dingenda na buta lobi na ngai kokende te kokende vers Kinshasa sengeli sango na ngoyo ekoma na Kinshasa ngana lobi na papa dingenda mais Kinshasa bakenda kuna na ba de route na mission sika mbinga deja batenga na liste sengela kende na Kisangani na kokende no ngande moto na lobi ngadi wana penza ukozwa ngate na lobaki na kaka bongo alors tokei tongo etane toke na parade ba bengi biso presa biso nyonso ok ba verifie balise ale tusi ba kolina biso voir aéroport to kome kaka na aéroport ba des avions yé c'est-à-dire nazalaki na équipe ya ba fantassin po tokende na milier mosusu ba avion ekiti po tokota babando benga kombo première compagnie ekoti deuxième compagnie ezaki des avions premier avion est tombé deuxième avion papa côté tikali compagnie moko na c'est pas côté qui 250 côté sur côté 250 to 500 andeko babenga ngana tikali wana yise yolela na kati aéroport na telemi wana ba kombo ti oh ngana kolina ngai me iyo ndenge ne bino babenge ngate bazonge kombo no dani songolo pak batala na liste kombo ebungi kat nabimaki fraudeur maintenant nalingi na kema instruction bakiti bango nyonso na avion c'est que ba fraudeur ba rwandais ba ye rouge
bokoti ba frauder biso tuna se baba ne sukupe benga papa basidi ngana tikali mwa mais yo ya wandenge nini no ba masa vraiment ba réclamer no ye pasali ba benga ki avant couper to koma na para na wawa contrôle les amis komanda baton pe azaki na biso témoigner no ko na ye ezalaki aza petit to uti na ye na kini na ye biye mais non basambe etika mukembele batanga ka komanda wana liko nzonga izaba je ya papa de ngenda to sala basambe siye obamoni raison ngo tana ngo na tina te batike ye apporter na avion de bon yo to mono za fraudeur ringo ki instruction ale yakao wana troisième frappe wana na zozo ba betanga na ndenge moko pena de bomanyoka donc na ndemo ko musalo en tout cas na betamaki bo si zenga zona zo raisonner les camboyo pesanga pas pesa monter ma be pourtant na zone sa revanche na betama na ndemo ko musalo balobi na ngana ta fraudeur na zuki instruction alu baloko tanga ba kano bwa kanga na conteneur saki na bolo ko na conteneur soki moye bimi attaque on dérobe obimi na frigo komi na c'est maille zo kitayo ah on dirait na fura mapa 3 jours à sala kakuna 3e jour babimi singa fraudeur na pasi nanga kulia tena vandika na boloko bafadi ngenda nyongi nga reclamateur mena yebi yete na bimi na yabo inakati na kati ndako na yoka kaka comme la betida baloba kake di boso beta kana bato tina lelo kake beta anga kake soke beti pa ko ka papa dia maloba papa de ngeba nolo bana matoi ndire mutu moko zolo bana wo ndenga bozo kelanga na zolo na ka babu ka na ko ba moko se préparer lobi so kite awa mutongo moye pena mona yeza te kikenda zonse yano ina so kite na ukende wapi sitiri kaka poko wane ko kina keluka lo pate kuna tunakina bafimo ko misika bote wako koma mwa bien pona mbon noko liaka bandika ukende ko lokotaka ba madame bandika mono tote otete ndika lo kwanguba otondi sango na posho ndire mwana muke uko vande sika moboye obo akano bandika na munoko na makero tulingato bima tukwa kuliaka bandika esika leo na ke vanda kaka boye meme na tuteta ndika na balko bona mukongo papa ngenda ye azoya alors na mitungisi tango mulai papa ngenda na yebi yote nazaki mangi sete ngako soda oyebele ngai uwa na dingi kaka yo photo na parce que ndenge na lobi na tumbaka photo na yemoko papa ngenda oya zenga nkango soki zenga nkango wapi amushi kwa keba uti kolongola ngwao na tumba yango na brike na tumba yango alors tango na tumbi nde biloko wana nde alobela ngai eza na problème te nazongisa photo soki nazongisi photo na ye makambo na ngai na ye esili ya mibale nazongisa biloko na botola bakimbangisi so nazongisa ngo esili ya misato nasala mabe na bandimi ya kimbangisi surtout bana basi koviole bango kosala babétise kopasola ba uniforme oyo ya bavert blanc wana do na commandement ya arme alors tina osala bongo nazongisa soki nazongisi adikinga selo raison na ye tata nasombata photo mosusu apesa kaka wana esika natumbela ngo nakende kozwa bo esi ekoma poussière ngo mpe soki ekenda wapi soki wapi eza mpe na bisi soki mpe ekweya na mai ya ebale nakolukila ngo wapi voilà to kokoma na place ya lolobele ngai bon tutamboli na yo ntango molai parce que ebalo ozala na batemps tozotambola na ye moko soki asimbi ngai boye omona nasimbi moto mais soki tozotambola ngai na meke kaka kotia boye soit nasimba omona nazodusula ye boye nazocomprendre phénomène wana te lokola elili omona elili okoniaka yango boye moto akoyoka ne pabi mais ye moko soki abandi kosimba omona nasimbi moto alors soki ngai nalingi natuta ye bomona nakosi mutu nazosimba zaite nakobeta meme boye azolekanga boye meme nasimbi boye nazosimba ye te na wana mpenza ebandi kotekanga daleke ndenge nini ye soki asimbi ngai nasimbi nga so nabandi kosimba nakosimba mutu te de temps en temps tozotambola na ye so ati kosimba ngai ale
avant mokolo wana na kite banana pardon kitona bazalaka na papa dia ngenda bazaki na papa dia lungana excusez wana bosani kombo papa dia lunga atuninga oyebi oyo ngabi na yedi ye azabye mokondera kulamuka te soko tali ye so yezo kweyo ndere mwana muke bon awa na komi komona ya komi jeune papa tazo comprendre donc c'est azakana banzoto boni kawaye abandiko ye papa dia lunga na ju parole nkutunga mona tunaki pona ni ndenge na lobaki liboso pona nini bino bozali boyi muke mkokomo ndire tata koko ndire bako personne c'est tout tambola nango l'air musuba simbi yo ngana mona kayo bakona action bon oji se yo lo bakaka kongo pe oji se yebe sangana no ndenge ni kunga antukanga le kambo soka yebisa le kambo ele fonda lukana yeba muzindo nango sasa la na kundima te soka koloba boy wapi fona mon action ale sika bani ko desenga lobela ngai oyebi nkoliso oyo azana bon azwaki photo na kemombango photo ya Jésus asimbisi ngai yango ya moke photo ya Jésus oyo bomona kawana lata na mvoila na Yesu ke mvoila na barbe na yewana asimbisi ngai yango abiwana nani ngabi oyo Jésus ya wapi de Nazareth kwa kufa kana bayuda oyebi bien ngabi na yebi ye yo ko na yebi très bien abia bon bon ngai na ngabi oh donge tata ulingolo bake donge yonkolo Yesu yoyo ate ka faire wana yo mutu zako ndiro ko lamuka na tongo te ko kendo ndire mutu ninga kweya yo kende ko zarabu o azamu ndele yo zamu ndenge ni yo kende ko tuna ngai babe do handa so mona position ulingo kende kwa yoyo tae lo kutawa ndira ko be papa de ngenda mukena ko ndeba be yote mbala moko lobina ngai bon to ko kenda musika te liboso na dévoiler yo secret to bondela bozo lo bananga na lingala abanda ko do bananga kaka na lingala papa dia lungana oya kana nkama mena tai wana te akikoko wana te jeni papa basa kitai moko na papa dia ngenda soin et puis le quoi ba meti na pomo ko dali chocolat kitoko amba moko lo belanga to bondela ngako aika ko bondela nzoka to tromper ngai kanga na kanyo na kaka ande na fungula boemiso photo na simbi na maboko komiye c'est des photos on a simbi photo mais komiye suko na sana natali kuna suto oh natali photo na zotala yebo etikinga kiole na balu ke pesa bien pour natali bien na bi mbotamu yeba na moka junga yo oh yo simbi na kabi me Jésus c'est bongo na lingana oh ya telimia wanani oh natali photo na tali ye différence ate na photo et puis na po ya mundele akomi mundele c'est ndenge kaka tanga lobi na to bonda na kanga kimisu tolo bake yene musalongwa ki ba remplacer ke Jésus te mundenge ni azolo balingana le même lingala et puis mungongo na ye kaka yango azolo alobi la ngaye abi banda ko banga te ngape na fandi ye ba fandi likolo nzete ye papa dia lungana mais ndenge na simbi photo ndebo mona ka photo soit photo yo ndenge ozomona wana ndenge poko mona mama yo ndenge wana pesa difference na simbi photo na utala kaina ba barbe na ye photo ndenge photo zali ndenge pe ya zali alo minanga ile keli ngana na zotala kakai mezo lo bananga na lingala abela ngai mutu mwindo azali zoba alo be anga bongo mutu mwindu azali zoba wana to bando solo la azana poyo ya mundele ndenge na moni yeye a changer peut-être ba tuba koloba no ameli diamba lo kwana soda faut ko filmer ti ja diamba zali ya 2m40 chiko e matinga na mutu ale na bandi ko koloba ba biloko moko boy zanga sina po ba to bandi mande soda wana te na meli bangi te na zali ndenge mutu azali na solo ondi mate matali yo seri etali yo et puis na yawa te poa nazo babo te ke poa yo landa me oko sotoka ponga muta tembe na bara bakimbangise na boma bakimbangise na boto la biloko la bakimbangise pe na viola ba te kimbangise avec arme donc nazo lo bango pona peut-être na meli diamba ou bien ba pesinga mbongo bon yo bima na politique oyo
pour bato bandi. Je n'ai rien à voir d'ailleurs. Na lobi yango teke pour bakimbangize babona ngai ke nonga oyo. Mais na donc clarifier les camps. Olinga te banda na poso ya mokolo ko sotoka libulu na liboso. Kwai pe kuna ba bronx mabele. Alors soki nga moto na koza wana kubamba ile so pao bien na moto. Alors papa fumambanza abandaki ngai pe na bandi jabano tana yi natali photo natali mara moko bandi ko sipanga ya moto mwinda bali soba. Mais pourquoi moto mwinda lingaka ko préférer po ya muleba po ya nga to koma kaba bana. Mais po na yo moko pota la recherche ya po na yo c'est dit yanzoto na yo rien soki mundele okoli fana après eko expliquer ngai. Mais nga na yo kakambawa wana papa de lunga na zoro mutu mwindu akei na poto bakei bakoti classe nzela moko na mundele ba yie koli nzela moko pe ba su diplôme. Mais mutu mwindu atikali ndengo na mundele komona kuna zo sabe biloko moko extraordinaire mais rien ndenge nini. C'est parce que boza bazoba wana zolo bananga c'est parce que boza bazoba mayena bino koboma koyiba kobebisa batu na kobebisa lokumu tata nzambe yango nde bino boyebi. Mais mpona kosa recherche ya likambo na bino ya tata nzambe boyebi yango te nde mayele motu mwindu yango wana. Alors motu mwindu akoki kodevelope te boye kaka. C'est-à-dire bokozala kaka ndengo wana bosepelaka na po ya batu mpona nini opona yo moko ozo critique yango. Mais soko yoki mundele asali boye okomodire zoba moko boye po olandaka mundele après ko développer place ya classe nga penza ekamusaka ngai mutu azolonga wana poto bon bandeko banso tozali ezali critique teme na kolanda liloba fumambanza alobaki. Donc naza pe na kobanga te mpona yebi ke ye azali pene na nga epi na confirme ngo ke azali Jésus de Nazareth. Boyoka esika likambo za koya na kokamoka moto komona akite mboka na ye wake klasi na bamindele po ayekola monoko ya bato mosusu. Bongo monoko na yo moto azofuta mbongo po ayekola monoko ya bamindele. C'est-à-dire nzoka nde tokenda koteka bokonzi na biso na bango okamati bokonzi na oke koteka parce que sika wa bakotekela yo monoko na bango ezali ofele de sengeli opesa mbongo. Alors mbongo nozobiteka te oteki bokonzi na yo yango wana mpe tozalaka toujours sous commandé ya bamindele. Mutu mwindu mokolo moko te akozala likambo na ye atraite yango ye moko fo abengisa bamindele baya. Mukonini mundele sana likambo abengisi yo mutu mwindo yaka wa parce que tukwe na problème kaka biso bazoba likambo soke kwei mundele yaka bongo yo moko mayele zalide. C'est parce que mayele na bino ezali ya koluka biloko ya kolia soko tangi kelasi silisi ale okei na société bazuyo epa ya mundele abandi kufuta yo pozo moya kosomba saki aloso okelo kotia na ndako esili mayele na yo kaka esuki wa. Mais pour ça la recherche yepe aya kokota classe et pas na yo ezalite. Mais alobi c'est moi qui l'ai dit. Alobi lenga na français c'est moi qui l'ai dit. Étant que Jésus de Nazareth batu wana bakoya classe epa na yo mutu mwindo bakwa koyekola munoko na yo alobi na ngai bakwa koyekola munoko na yo ngana tuli munoko nini bamoka bana kobeta kikongo bongana yebi kikongo tena loba kape yango te wapenda zo moya kolobela yango ezati bamoka ki kaka na poyo ndenge na loba ki wana ya foto ngana simbi ya soloba kikongo munoko omoni kokoma riche ba c'est-à-dire poye kola munoko kokoma ndenge mosusu wana ye papa zoloba nanga bamindele bakoya kola munoko yo aloba ko nyokwama lokola bino bokoma bazoba na bango pe bakokoma zoba na bango kasi pote bango baye koyekola classe yango awa esengeli bino bo se préparer kasi bino mayena bino ezali na bango pota bango kala mingi te baza koyekola monoko oyo mwana ta azoloba na kikongo na tangu ya azoloba nazo sentir ki nazoyoka
mais soki mutu mosusu azoloba nayoka te mais ye moko soki azoloba nazoyoka maloba oyo azoloba alors nayebaka phénomène wana te alobi makambo ebele concernant bamindele bon komona mwana ndakisa mosusu alobaki mama kimbangisa mpe tata kimbangisa soko interdire mwana na ye mbe azopinir mwana na ye parce que akimi classe akei église ou bien akei soirée mama wana mpe tata wana apesi mwana na ye ayokisi mwana ne nzala c'est-à-dire abomi ye nzala mpo ana ye akimaki classe ake soirée akesala nini est-ce que ayebi te ke baza na ntango ya baexamen wana ezali maloba ya papa azolobake bamama mosusu mpe batata mosusu na lingomba kimbangisa or ke bayebi te ke classe wana bazokota wana eza classe moko babengi ya mosuni classe boboisiza parce biloko wana ezali na écrit classe moko ya mosuni eza ta na litomba moko te bakota classe liboso mwindu asuka wapi mpe azali wapi mpona nini basalaka babiloko bandeko na bango bamindele basalaka te alo epesa ngai mawa mingi wana papa azoloba ngai te epesaka ngai mawa mingi mona mama azopinir mwana parce que akendeki église fale akende classe alo na mikolo mizoya bamindele bakoluka bayekola monoko oyo nga nazoloba boye mais kate kokomela bango passe d'ailleurs kutu bango biso non alobi bino bozwaka moke facilité ya kokende kati bango ekokoma passe mpo bayeba monoko oyo alomene kozala oblige bayekola yango pasi ekozala monoko yango kaka wana na kati na mokili nalobi yango mpona prestige te ngape nazalanga moisingombe teke no nakoteli isingombe te supa mosingombe naza mosingombe te me mpe nayebi yango mpe te nalobaka mpe yango te me nalobi yango pasi ye moto alobango yango monoko ekokweya na kati na mokili oyo na bokonzi ya mokili mobimba le mundele akoya classe ya monoko oyo nani akoyekosa ye yo sede azoloba na nga yo ye kuna donc azoloba kaka yo sede ngai ye ye yango mutu aza wana te me fasa azolobela ya kotela nga na presera ngo lokola fasa kotela ke yo ye kuna bino bato bokoyekosa bango classe alo na modele oyo bozangi koyeba nga bokokoka te alaye koloba nakamwaka mingi wana toujours aza kaka na formule wana oyo ya foto nakamwaka mingi ndenge ni bato balobaka na ngai ke nazali illettré me viteke ngai naza chef leke basi nazali chef de langue nazali chef de langue baminoko nyonso ekweya na se euta epai na ngai mokonzi na yango me alo nakamwaka ndenge ni bafinga balobaka na ngai ke nazali mutu alobaka kaka kikongo ayebi monoko mosusu te or me ngai nalobaka kikongo c'est parce que nayebi ke eza monoko bato wana bakwa koluka ngai nakokoma wana ye alobi na ngai nakokoma professeur du monde mpo bato wana bayekola monoko wana alomena nakotinda baprofesseur kwa nakotinda baprofesseur bakende koyekosa kuru wana kuru nini ya kikongo ndenge alobaki na ngai aloba professeur yango banani azoloba nanga bino bokouta na libota oyo eza kofinga bajour endume oza na mayele te mayele na bino eza na kolia na kobebisa bato na kosala critique ya likambo ya tata nzambe yango kaka bino boyebi mais or bato bakozala baprofesseur mpona kokota bamindele kelasi ya monoko nazoloba ezali nde bino kasi lokola boza na mayele ya moke okotikala kaka bele boye wana kidile nani papa dia lungana bon alobela nga tosolo na yo mingi tobondela ngana lobi parce que na ibaki ile mosoke ta alobaki tobondela achanja ki poso ngabe bon mbota moto soke okobongwa na soso ngape pona mona yo ndenge ni okobongwa ne abando se kangai bete umuni soki bosisi koloba basambelaka fozana souvent soki bozoso wana zoflate ngape kidiba ide teke oyo azoflate ngai po alongola poso wana ide pete tubando mone soko ozote ya moto nakomona lokola mopepe kaka wa nye esili
Et si les gens ont battu, mais alors, après Kobosa, surprise, on dit à Tama, quand nous pouvons mettre, c'est-à-dire, Néo, ni Moutou Azali, plus sage, Oyeba, surprise, Otalaka. La zone, c'est les Gamouans, on a Kolakisa. Oyebi, ça parce que, na Sotaki. Alors, tant comme les 2 août, nous avons tweet. C'est la longue qui tourne dans le mois de mars, février ou mars. Quand on a tout. La vente de téléphone, je crois, après 3 mois ou 4 mois. Juillet, a quitté le téléphone à Yéna, Badiadik. La fin de Badiadik, le 2 août, rébellion à Rwandais et Tomboki, c'est dit Rwandais va Tomboki. Chef de l'État, ordre, 48 heures, Bengala Rwandais. Alors, tellement fait Bango Basala, sa face, la qui tourne. N'a pas la saccage qui va mourir récrémateur. Rwandais wana pour colère oyo ngai siko ya kitona tuna tali saki bango ke oyo na zape kodo donc to sala ki bango pe safa na ordre oyo ba pesa kabiso to benga ni bango bakei wana to dale de ça c'est pendant que 2h du matin ça qui un dimanche non pardon oui bouta dimanche quand on a muka lundi les 3 na 2h du matin. C'est du dimanche. Pour tout là, tout là, lundi. Mais la katikati on a boutou, il y a dimanche au lundi. Mais ça, c'est petit réglementaire, toujours à l'aise, malamo. Ok, boutou. Mais d'ailleurs, il y a qui tombe en haut. Parce qu'il y a boutou à transport, ça. Tu vois, il va unité, il va petit arme, et puis tu connais, prêt pour les beaux. Vanouana, les 3. Les 4. Ndenge oyebeli ou bien oyebeli tango ngo se kusa zalaki na zalaka na ndako na teni na ngana na banduki nanga. Alors mabonde les zalaka na paroisse ya Kimbange oyo ya basi ya pardon ya badia dingue awa na Kinshasa na Ngaliema. Alors papa mo recommandaka mabonde li wana keno na Kinshasa mo zala makati na mabonde li parce que bon ndenge kana yokela kango na communiquer mobulu moyingeli mebo zala makati na mabonde. Alors beko ekotaka ngape bon onela kumisa ndako bana arme na longola kiteni na ke bomba na kati na ndako na juma nduki pe na bombe na kati na ndako pona kene nanu ko sambe na Nzambe. C'était mardi le 4 août beko wana ebakaki. Alors tant to komena kati ya beko bande konanga na yebite eloko nini na sala na kati na beko to sambeli na biso bien beko sili tozongi na biso. Moi personnellement sans rien n'avoir ou bien sans que na yeba likam na bandi ko yoka tango beko sili ya mardi wana papa ni kuna potenga makambo papa ngalo dumba papa ngonani papa nani papa ngenda papa ngenda muto kabisa mimi ngapela yebe ko papa ngenda ngola moni ndio babo mbele ngapela balo nge papa ngenda uti ko ya awa lobe no ko se papa ngenda tena na radio walo bakala ozui maloba oyo bimi awa botiango na radio. On fait la différence, les mêmes mongongo, où ils en avant, les mêmes mongongo, où ils bimiawa, n'engemo, c'est les bisous de Sotuka qui tokansake, ce qui ne va pas bien là. Aïe, côté les Nicolas, c'est un solo, mais ils sont qu'à solo banamou. N'a pas la bande de caca parce qu'il y a des bénangelo. Ben, pour écouter ma voix à la mardi, c'est avec des béco, il y a beaucoup. C'est pour ça que je suis papa, un mois. Papa, 2 mois. Alors, tu oumeli, mouko le moussous. Papa, tu rencontres une histoire. Et pas, il y a un responsable, il y a une bomba. D'accord, on monie ma boîte. C'est le responsable, papa l'homme. Na ba mama responsable bataki na baselo balongi ba kenge pe batini baba tukubete na kati ko masolo oh oyebite
papa diengendo balobaka yakawa alata kayo ngana tuni bango papa diengendo alata ngai ngamu tunalati bilamba yeye kulata susu chukua alata nengo ndengeni alumina ebalu kupesa ngai esprit ya mabe ebalu kupesa ngai esprit ya mabe na bandiko bituna papa diengendo ya kulata ngai na façon nini jamais. Alors, mon colonel, et comme ça, c'est comme ça, Solomoko habitué à battre. Papa n'est pas d'accord. Mais au coup, comme Mombo, vous dites que capable de Soloba, vous êtes toujours comprendre. Mais mon doyo, il y a un témoignage à papa, n'est pas n'est pas d'accord Koloba na nzoto na ye. Oh, c'est qu'on gagne pas de fait un atanda. Ça va nous somoka. Donc, somoka pendant que vous avez un mkona de la belle ici. Wa na yo kana soke ndi papa dengenda wa ko ta susu de ngazo to la bango dengenda papa dengenda akote la kawa na bazolo na batoi na munoko ou bien pape quand tu vas na bibita ki bêtise na lo baki même c'est akote la kawa pour papi e bandele ko nervenga alo mo na kena baby si nazo na koyo kaka ke betinga paf sana kaka mayo lingi papa de kine to bana bato sana kama mayo lingi mais ko bosa la terre ko same sa maison ko senali alors ne ko mona moyo kola e ko bilinga ye likamu munene mukolo mosusu na kimi soirée na kimi paroisse kabela ko kende so pen na paroisse amote ndenge ni papa diengena napenda kenda kaswale nakenda kanda kwa nzamba tu nakenda kaswati be kusokera zyo moye na ke imo salate ndenge papa diengena zoya ngana mona yete usisi na komi na masumu ngamu tunamona kama papa diengena ndeni sikasikawa ngana zo mona susu papa diengena te alors nakoma ke mutu moko vraiment nazo ignorer nafandi vraiment et comme la kinga devoir en tout cas makani se kotaki na bandi ko ignorer ko se soucier pardon ke aboyinga na komela masumu yengo na papa denge na zomona nsuna ngai te ndenge ni papa denge na kende komona ngai donc makambo ebele na bandaki koloba loba alors eloko nini yaki na banda ki kaka nazokende so na paroisse te nakomaki mawa mais comme ko savonner donc ko saboter en tout cas na vanda ki na ngai na mona ki c'est le responsable papa Lombe ayaki na ndako na bande kuna yeba selo tozo lokola ba mama Pemba zele susu lokola ba mama susu ya ba responsable ba yeko conseiller ngai papa Doris comment on a été les cambo ils ont allé dans notre nos allés à ça ce que ça là qui me longo te biso peut ko ko poyer yango te ton dit même que papa zoya na nzoto na yo alors c'est simplifié so ko kimi ba soirée ou bien kimi limbomba eza malamu te baba ndiko la kisangai omoni paroisse na biso tango yo kutaka ngo ezakini na bandala la singa bien bon c'est que ozomona ozona bandala nga bete etonga mi grâce ya papa zoya na nzoto na yo papa soka ye na nzoto na yo abandi koluba abandi kotinda biso misala papa azosalisa musala ngabi papa yaka ezaka molimo bien ndenge nini ponga na lingaka molimo te mbo explique ngai bango balobi na ngai papa Dori si omona mutu azwami molimo akende kosalisa ntinzali si omona mutu azwami molimo akende oteya batu wale zobima na minoko banani bango ba responsable ngomba c'est-à-dire molimo wana bango ne bazoloba molimo ezali moko mais likabo ezali ndenge na ndenge kidi ba responsable wana likabo oyo biso tuzoloba ezali na nzoto na yo ye moko papa diangenda tozomona ye te mais tozoyoka mongongo na ye soki tozwi bande tozwi maloba oyo ebimaka na monoko na yo totie na bande totie na bande batia na radio tokoyeba so distinguer wapi oyo ya papa diangende wapi oyo ezobima epa na yo na kanso koyeba yango te nyonso koyoka kaka papa diangenda alors
tika kopesa na sata kopesa sata na nzela zonga na paroisse bate ya kinga itango mola ya tuka alibona yoki tanke bazaba responsable ngomba mwana de devoir bango ezali po balobaki na ngai mingi pe tozana lingomba kolanda te po ba mosusu bakoyaka kaka po babungisa yo donc zalaka molende ezali mission ya papa kobosa na yango na yokelaki bango nakomaki kokende église alo nekobalola so nake église nalataka tendi nazomunduki nalati nazobotini na se na makolo nake navandi na kati ya soire mpo natala papa ngo akoyela nzela nini mais namona pe te alo moko mosusu bakonseille ngai te ndako nzambe soko ozoya boye eza malamu te omoni ezopesa invitation moko mabe koyaka na bateni te koyaka mpe na babotine te koyaka te na baarme eza malamu te fo koyaka ndenge mondimi ayelaka ndako na nzambe akonseille ngai so mpe na yo krist nazoyaka na ngai na ndako nzambe soki kaka eglise mona bakonseille bakoya kokonseille ngai omoni mosala nzambe awa ezomata tala bandimi bakoma ebele awa biso na paroisse tozalaki moins de 20 mais ça à partir papa comme koya à travers yo papa zo koteya biso papa zo kosasa misala lingomba biso na tomona molimo sasa comme ça lingomba te donc wabani kotemoni ngai makambo bele kolemba te bato mosusu bakoyelo basango ya mabe kodécourager te zala kaka mondimi ya kotelema napena mbi bon ça va na yoki. Alors un jour papa mabwaka aye kolala na kati na ndako na ngai tina kaka conseil mbula pepe teka mokolongo omoni mabwaka avant na sala libala na l'année passée l'année 99 papa mabwaka tokutana kana ye pardon l'année 98 si je me trompe pas tena sala kalibala na 98 alors papa mabwaka ye na ndako aye kolala ndako na ngai alobi na ngai boye papa tori yebisanga nano ndenge nini omona kasoki papa azoloba na yo na bandi kobeta ye ndenge nini papa namonaka epi soki na ye na paroisse ndenge nini ozalaka nga lobi soki kana ye na paroisse na remarkaka papa abibisaka nga omona toketambola papa mabwaka bandi oseka bien omoni lere papa abibisaka yo ake kotambosa yo awa na paroisse tomonaka nzoto na yo me papa azoloba na nzoto na yo doki ezaka yo te yo ozalaka te wana ezaka poso papa esilisaka na wano ponga sha faso kana komi swati na beko mona musisa beko te mona kana kumona kaka papa ya ngendo beba mfuma baza ya mbeni kana loboko toke yo kumona na nka toke yo kumona bisike bele na bwa se retrouver soki tozo zonga na ya bitoke na kesongi sa yo poto ya kikata mona toko ya bwa tindi kaka nga soka tindi kanga bwana sutu ke boye omona le mususu na zana mabele na bando kutu tuti na bando kukase tuti na papa ko bango bazotala ngai ba sekaranga na bando kupesa explication na papa mabwaka bali ko te yanga yo alala kana ndako nanga na tandela ke na salon ndako nanga za de chambre na zame tema ke na zana ba grand frère na ba petit frère na kaka ndako moye ko tika bango za te na bimisa kambusi na tande papa mabwaka na salon alala ka te yakanga makasi alobi nanga ko bebisa ni kambo za na yote fuma longo ya solo za ko yai bana yo. Donc nengo mona ka fuma longo wana zolanda yo alobaki yako itize na mission yo c'est-à-dire maintenant to moni yango ke mission oyo ya pesa ko sakola sango sikoyo abandi ko ya pe ko sakola sango wana na nzoto na yo alors ko pesa témoignage na marque na yo pe ya kwa koloba na ndenge na ye na nzoto na yo sana attention wana ya sote ya ngetanga pasteur abinga na sali eti d'abord ngana zalim bato ba yekuna ka Bible. Oui. Nazali théologien spécial alors, pardon spécial. Alors, natangi na théologie alutendele. Na yebi eloko nini babengi na fin. Na yebi ako mingi te me na yebi eloko nini babengi molimo. Alors likambo zana nzoto na yo sala attention siko mbeko bebisa yango okokufa. Parce que tozomona bisala izosala banangu ya nguya na kati na paroisse awo. Mulimo akende kosasa nzinza pomona yango wapi usopesa papa usopesa ba programme ya lingomba travers yo alors étant que pasteur na fandi na tuni nzambe nanga tasali beko ya 3 jours papa di angenda yeko loba nanga kezali ngana so yakuna kozana ignorance tika bandini
pe papa pasteur témoin yango public ya bandimi na kati ya paroisse mondimi moko te abungi alobi soki yo otikali okokufa pe ubie kokoma kofa oyo azoya weza papa soko boyi kamata depasa biba na maleko papa babwaka na yambe na ndako na dévoiler ye secret mosusu kutu ezalaka koloba te me ye nalobaki na ye wana yaki pasteur omonier oya kamba dia dingi kamba dia dingi pasteur paroisse kimangisa ya kamba dia dingi sikawa paroisse ekoma mibale mosu ekoma ya cité c'est-à-dire kamba dia dingi zana commune ngaliema oya cité zali na Selembao le mena siko ngai na kenda na ngana Selembao na yana commune ya Selembao le kaka na badia dingi mais commune côté mosu za ngaliema côté mosu Selembao le Selembao ekenda tina badia dingi alors batia des paroisses moko eza na cité moko eza na camp voilà non oyo eza libanda eza omoneri te ezali église ya bacivile eza reconnu officiel na lingomba kibangisi aveni ezali ndwengoso aveni ndwengoso badia dingi 51 aveni ndwengoso badia dingi nazolobela aveni ndwengoso numéro 51 ezali reconnu bayebi yango ville ayebi yango ville ayebi yango lingomba mobimba bayebi voilà alors soki nalobi ville ayebi yango parce que il faut na déterminer wana ville nazo aniati kuna te mais ville ayebi lingomba fali aya koniata mais bazobongisa baprogramme ndenge ya koyela kuna alo bakoki koyamba ye tambulu boye te parce que azali tata ya libota ndenge koyamba ye na kilo alo pota na ye soki ye moko kaka ndeti ya ya mais ba responsable bazali kuna bazo ko interdire moke po babongisa nzela na ye malamu donc dans bientôt nzambe soka sungi ville c'est quoi qu'on y atteint la paroisse wana parce que moins de une année ndenge tozali alors pour to kende kuna tozali kaka toujours na niveau ya camp nazo pesa na lisolo ya camp tosona pasteur wana zile pasteur to comme 0R atieli bonde to lali na salonga na côté na chambre ate ya kenga mingi vraiment makamo to pena yeba kitena na yake ko yeba ngwate ngale zalile bakimbangisi na la zalile bakimbangisi te ba suba kubungi sandai na mate ya mabe donc nakeba to lali na biso tongo tani papa pasteur to salile o ba ko salela ka ale akotene kile te matinale ale akena ye tovanda kanabiso tokomi ute 98 na lobaki ikambwane bandaka batu bakotole me yo miyebi ndenge nini baloba bayibisaka nga le 4 août alors 98 ezaka un mardi soki na bosani te mais ezaki un mardi na kati ya paroisse ya Badia Dingi camp c'est-à-dire Badia Dingi na camp moneri militaire alors tozalaka na biso na ye komona papa pasteur mabwaka na conseil na ye azoloba na nganga tina zana ye na bien na bande kuna ngabo ba omonie mais sio lota ba omonie wana ba yebi yo tio bandaki ko yepesa bango ba message na kitona ba yebi yo nga ba yininga pona yo pona yambili kambo zana nzoto na yo mais na kombanga te mfuma ndongo zana nga wana za ba conseil ya to pesa ngai alors yo pe makubwa kilo mabanga me occupé biloko na tetala ngai tata na yo nga ba yininga omoneri mobimba vile mobimba kinsa ba yininga pona nini nga moto nazo fukemela molimo nga moto nazo lalela molimo nga moto nazo ko autoriser molimo asali sa misala ya lingomba me babosani teke oyo ezali yemei papa sokwa kokota directement na nzoto na yo parce que mona ni na maloba ezo bima mungongo ile bima kawa ezali papa diangena nga onga na wala conseil na yemi ngazolo bana eza commentaire teke po batu balasa te menazolo ba ce qui est vrai olingi na yo peto vandi nazolo ba yango pour démontrer na bato ba yebi yango te eloba papa loba kinanga démontrer kenga na nzambe oui na ko démontrer ba kenga na nga étiquette na memi un jour à l'autre na kukufa na ngai mais nazo tani oli ngate alors esili to banda kana biso problème ezate to komi na avril d'ailleurs na mars non na net soupçon nyako bima
fallait battre ngai il fallait battre ngai na nkamba papa mabwaka abengi ngai na keya lobino na sui par rapport c'est-à-dire par écrit hein maloba oyo papa di angenda yaka koloba travers yo na sai matana ngo par écrit to kotika document et pas papa zako tango tangi yango alobi oza ba secret spirituel eza biloko ya kobwaka pamba te bozwa mwana wana botinda ye na nkamba papa bongisa ye amona susu papa boye na nzoto comme ça papa asimba ye bien alors eza ba biloko ya kopesa pas n'importe où parce que eza ba secret spirituel biloko oyo ezalaka te wana maloba ya papa pater azokorakonte ngai nga nazalaka te esika bayotolola na papa zako me ye nde azoloba na nga alors papa doit se préparer faut totinda yo na nkamba nga pe nalobi no problème na se préparaki na avril c'était le 12 avril batindi ngai na papa longi moko kombo na ye papa Matufengi Honoré Acha tangu d'ailleurs avant de comme le 12 to comme le 5 avril papa pasteur wana babwaka atarisaki rassemblement ya bandimi nyonso alors sika wazotuna bango nani alingaka likambo ezale mpe nani alingaka yango te bato baloba na ye sika ngai sika ngai namonenaki ye ondira za ya solo mpenza nandimi papa alobaka mayele ya motu mwino ezali lokola matambe ya bana mike papa moto alobaka mayele ya motu mwino ezali lokola matambe ya bana mike bana babebe kala wana obengisaka bandimi te sikoyo ozosangisela bandimi nini ke bato liboso obenganaka bango ye moko koloba oyalingi na ye sika otosotoka boni na 5 avril atase rassemblement bandimi abandi kotuna bandimi nani alingaka likambo ezali awa nani mpe alingaka te nzoka nde azalaki na plan na ye bakonzi ya omoneri si bakoti ye bikotakota ke tolingi so tomona likambo wana na paroisse wana te alobalobaki na ye boye sika nalobela bino polele ye papa mabwaka il fallait azala aumônier en chef à 5 ans si vous voyez oh excusez-moi parce que en Chine de salingaye c'est-à-dire bazoli zokanga manga alors l'ataka maloba ndengeza kokanza ndene na zo bana bazoli en Chine salinga directement ndene aliao bakota ki nini longola likambo wana po yo ozala aumônier en chef second pourquoi faire la place Nangai aumônier en chef. En fait, la place il y a aumônier en chef, le voilà, aumônier en chef titulaire, il y a dans la seconde. Yebe awe libo konzi ya mokili sans le savoir que azana likambo tata nzambe apprécier na kati na paroisse aye kokwesa mobulu aye kozwa raison bandimi malingi likambo yo te malamu nde totinda yo mutu wana na nkamba pour papa confirmer. Beaucoup kana wana sala kwa pe potinda mutongo na nkamba pour papa confirmer. Donc quand sika wotanga bazo peso bokonza ki mosuni olingo bengana na yo likambo tata nzambe ongate mutu na lobaka yango bengande e pesa se kokanda tolobela ki yantuka. Na monika kambala moko benga kanga pre réunion andimba réclamer ba pesa ba droit na bango oyo bato oyo balinga kalikambo na te ba déclarer et puis il peut pas finir kaye na miso na ngai mais yo ba boaka yo to comprendre ki yote okeno ko koyebe sabiso bandimi to bi masoki to likambo na ba finga kaye jusque là les 12 wana atinda ke biso na nkamba ndenge droit na ye pesa bantu to kepe na nkamba to kutani na papa mutaya baka biso papa mbenza na yebi kombo wana parce que na yebi ayeba kangai na taka chef ba skuti na Delpo yeba ta mwana Delpo na maman kwa kia ba yebi nga maman kwa kia ya yebi nga c'est un chef ba skuti na Delpo alors ero koni sai maki bazwa kinga ake kolali sabiso na gombe kinsuka soki ngombe kitsuka bon na yebi pete soki kombo yango wana ndako papa ezali kolo ya ngomba kuna toke kolala kuna balobi tolala wa parce que papa si alali bon nga biso pe toyeba ke papa soki ndeke Kinshasa tuyokela jango na moto kuna nde papa lobi azoke ndeke Kinshasa bolala ko salobi soki ogazo ezali bomona na papa diange papa mamba
lobi nango tolali pe malamu manko kiadi alesi biso kitoko na kati ndao pe tolala ki très bien alesa ki biso kitoko tongo etani tokepe na paroisse papa kote ndako nzambe papa zobima en tout cas soni esila ki ngai tanke kodo kokoma zokoma na ndako leo batali esika po akota lela lali na mabele wana na badolela en tout cas papa lelo yo na lingina yeba okotela kawapi bazolilikiza papa moyen lo bananga ezate mba moko secrétaire logo tozaki na ye azaki aza secrétaire paroissial mais en même temps azali longi bakoka pasi kopesa abando pesa maloba bakomelaki papa mfuma banza mokanda epai ya papa maboa bamfuma banza alakisa ye atindele réponse soki likambo wana eza ya ye wana azali mutu bien ndenge nini yokende kodispose nzambe ezalaka vraiment na regrettaki mingi mais c'était comme ça ezali plan na ye ye tata nzambe peut-être comme kuna papa matopenga présenter document abandi oloba bon nga nayokaka kikongo te papa mpe alobaki na ye te alobi kaka likambo moko alobaki boye bon nayokaki explication parce que ezali par écrit ye moko secrétaire akomaki yango atuni boye bozali malamu biso tozongisi yingeta bo ngai nakufeli kolela abi bosala kaka mosala ndenge bosalaka yango directement yambisi oh maman papa matopenga présenter document que non ça na problème tout nango boye oh bino bozali ba limité mukanda nini bozo 5 mukanda munene batikela biso ezali bible kunene tokoyeba mabe na malamu alors toyoki pe la soni na ndenge on dirait que biso bato tokendeki koluka papa po alakisa biso soki nini mbala moko mwana ya papa moko azakona munene na epi kombo na ye te ntango basurveillant bazo force nga na telema d'ailleurs apekisaki nano botika ye mwana moko papa beteka pampa nayebi ete aza munene bo ye moto apekisaki botika ye aloba mposa na ye atango bayoki te balobi na botelema kasi po papa aleka kenda epai ya papa Simon makambo maso batikali papa Simon azawa nalongwe alete papa sale oyo asalaki bakoti papa na motuka 10 bakoti papa Simon na kilongo nga na tota ye moko bango mibale na bamfuma mbanza bakoti na kilongo bakangi soki eloko ni basale kuna na yebi na ngate babimi papa fuma mbanza akote na motuka bapesi au revoir biso ndio tozotala papa kena ye alors na kote ni siko papa Simon na kati ya ndako na biro na ye soki biro soki ndako na yebi te tango na kena lali liwa je me souviens alors nalingana bosana ba verset biblique papa mfuma mbanza apesaki ngai ezali misaka apesaki biso naloba apesaki biso parce que biso nde tozalaki wana biso nde apesaki kuna na nkamba avant tolongwa alobi oh botangana bon en tout cas ekoki koéchappe nga mais nakomeka botangana Romains 8 9 à 11 ya mibale 1 Pierre chapitre 2 verset 1 à 10 troisième verset biblique kaka na 1 Pierre chapitre 2 verset 22 à 25 je reprends Romains 8 9 à 11 après Romains 1 Pierre 2 1 à 10 kaka na 1 Pierre 1 chapitre 2 verset 22 à 25 en tout cas excusez-moi 1 Pierre chapitre 1 verset 22 à 25 et non 1 Pierre qui peut avoir un désordre donc baloma qui n'a pas Romains 8 9 à 11 1 Pierre chapitre 2 verset 1 à 10 kaka na 1 Pierre chapitre 1 verset 22 à 25 je reprends 1 Pierre chapitre 1 22 à 25 1 Pierre chapitre 1 22 à 25 1 Pierre chapitre 2 1 à 10 Romains 8 9 à 13 pardon
9 à 11. 9 à 11. 9 à 11. Donc, wana ezalaki baverset biblique oyo ye moko papa mbanza apesaki biso boye tete à tete avant akite nkamba pour Kinshasa. Nde alors tokendeki na papa Simon. Asima ya kokende ya papa akende kokweya na makolo ya papa Simon. Na bandi kolela. Na bandi koyebese papa pardon na tiolami na fingami babwakelenga mabanga. Basavone ngai tanki kodo. Pour ndenge nazalaka l'esprit mabe ndesi na bombi. Alors pardon na yepa na yo na fuka mi pe na leleli yo. Yebisa papa alimbisa ngai akota susu na nzoto na ngai te. Aluka nzoto moto mosusu akota. Et puis kanga banzela wale puis onoko yebisa ngai akotela ka wapi. Ndenge ni na yelaka. Yebisa nga. Voilà papa Simon azwaki maloba. La lobela ki makambo bele. Oye ko pese passe na motema. Papa Simon lobela ngai mbutadori. Ese ko kutana kina tata ngana zalaki te. Ya mibale. Tika koloba makambo wana. Sino ko pesa tata na nzela. Donc na mekina no ko expliquer esika wana. Alors pona ko lakisa. Comme ça tango to sololi na ye alobela kinga makambo mingi mais ezali par écrit na kokolo bango na motu te sino na kokosa oyo ya ngai so na kosa oyo ya ngai mabe malamu de nazo écrit oyo ye alobaki biso tokomaki naloba voilà na kanisi nazo siko nazo kende pona kende kozona no écrit wana na ya na continuer kopesa likambo te na suka na kanisi pona sikawa na koki ko détailler soute parce que makambo na eza wate sengeli nazo na kende na ndako na kende zo bapape oyo tokoma na bana kutanga nde bongo bokoyo yoka ndenge nini likambo yango ezaleli na kanisi pona ngongo oyo na suki na wana. Merci tobondela na komba tata mwana molimo santo papa vraiment ekopesa ngai mao mingi soki na bandi koloba likambo oyo bato bakoyoka bazosepela bazali ya l'écoute. Nzoka ngai moto nazwa likambo wana papa epesa ngai pasi na nzoto. Insupportable alors. Parce que nazali na nzoto ya masumu. Alors loko ndenge yo opesa ngai mobeko ke nasala likambo moko ndenge Moïse asalaka te ebe okobebisa ngai vraiment papa nazalaka na kobanga. Nami kokite pardon papa sina limite yo zali nzambe. Koki kotika ngate papa yo kena ngai mawa ko papa nandimi yango ke yo zali nzambe pe mutu akondima tende yo zali nzambe te natango akoka makabo amoninga pasi na li soda empere rouge siko abando mona ngolo kwa na meridiamba kwa ba ibeka ke ba soda ya Afrique ou bien ya Congo l'ex Zaïre to zali ba Beliban ba kotiela kaka belende ngwana lore kopesa nga mawa ngwana papa mwa mukena sakina ngoya kupesa na rapporter likambo esili nano te lokola yo pesa ngai mission pamba te yo lobaka na kokoma tina mikili ya babindele pona sakola sango pe yo ko utiliser ngai na ba forme ebele siko na bandi komona ba forme yango nzoka ya kwa kosala tina nzoto na ngai yango na papa yo lobaka na ngeke na pesi na zo préparer mission spéciale na nzoto na yo ko bebe sa nzoto na yo te pas za mission moko ya makasi mission wana mingi bakoza na besoin na yo mikili okotambola na Afrique pe na poto okokoma alors papa ezali liloba na yo ekokisama soki nazoloba bo papa oyebi yango ntina nalobi yango mpona plaisir te po bamona nga na poto te obie po bamona nga na Afrique te naza pe na posa na yango te kasi lokola likambo na yo ezali ya yo papa nakoki kosenga posa na nga te kasi posa na yo esalema meme awa na Afrique to na kati na mikili na bapoto obie na bamindele nazali prêt papa tezali liloba oloba. Donc papa merci mingi na maso yo pesi ngai mpote na pesa et puis toza kokabona na bandeko pour le moment bango bakotikala kimia biso pe tokokende kimia zo indikande mercredi ou après mercredi na koya les choses pour na continuer dossier na yo tata Simon Kembamba yo nde tambo sangaye mokile mo conseil pelate bayina ngai
benga nga mutu akisi sata na liboso na kata Kinshasa zanga suite ali kambo na lo papa na pesa rezo parce que lo bakena nga bato ba yebi yote pe mingi ba kosepela na yote zala mayele vraiment papa oyebisa kanga na moni yango kasi nazana kubanga te papa lo boza nzambe te après tout mokili moyebi yote kasi nga na yebi yo vraiment papa ozali nzambe yo kaka wana obebisa Sodome na Gomora simba ngai na komba tata mwana molimo santo amen nakanisi to posi yango pour mercredi ou après mercredi donc ce que mercredi raté après mercredi na kwa kopesa likambo wana ndenge yango ezali koyeba posa nange ezali nini esuka na loba yangu mwalongo lelo ebingisi mokili lokola likanga ya mvula ekwei kati na ebale bato bakomi kososola ete ajali nzambe yange na molimo santu